Ok, Viviane Abiela, maman présidente, la patrona, nouvelle alliance des clubs Viviane Abiela. Chocolat, chocolat. C'est quoi cause à watch? Hein? Chérie, c'est quoi? C'est où dans ton pays? Oui, je sais. Jeannette, Tika boy, moi ne pas moi na numéro hein. Natasha. Moi na za moi na mukie. Comment me servir na moi la tête? Hein? Finalement na comment on tolo bana. Ça l'effort yo zo moi na yo. Maman, dans la passe ya 9 mois oyo mema ki en tout cas moi na 9 fois zonga kana maboko. En tout cas vraiment c'est pas possible. Moi ne fois zonga yaya. Kana bete ozo koma nango boye yaya. Pas tension pe zali yaya. Hein? Boye ko simba te. Il faut moi na zonga na maboko non. Ok, Viviane Abiela, maman présidente. Salanga pasi, papa aboti bana na ye, ali kolobakeo, kanisi okoma mokonzi. Général Jean Bosco Golf, oya DRH, muto asignera po muta koma policier. Abota mara mokonzi te. Mais nzamba sali grâce na mayele o apesa ki lelo aza général moko monene na kati ya mboka na biso. Papa zo limité biso ponzo. Mais nga azomona maloba père ikomneti akomondoka biso. Oui. Ti ndenge tozolandela petit wana na moni montenga nasila mayele nakoma otala po suka comme sou papa père olongola bilamba miso ya biso po malobo déjà zoloba na zoloka pa longola bilamba aloka biso bien nini ozanga c'est nga comme obule na bota mwana nga mona gangela mwana nga pona za alès oui bana batu tango yo zo gangela boye ozwa ko éduquer mais père kubota bana eza bakoko ne bayedi kobatela bakoko na bango te et puis bakoko pe na mona pe mingi zaka koko donc papa oya biso bakoko biso babokola bana bakoko na bango babokola bakoko na bango bien ndeti Elias Lumumba le grand peintre na ngaba yebena mutu asala ba peinture ba décoration interne externe nyonso mutabola bango koko na bango Elias Lumumba. En plus na omona pe omoni so respect zate eza po to sate c'est unga zo ko mongo ya bulu ya okanga ma ba opi ko vanda na trop na parler respect zate il faut bima zonga soir omona ba pe so respect. Kata loto kabona Miss Lolo non perdre l'autre parce que ngana na bato makasi ça la bon. Skola oyebi nga na regretter makasi. Donc en absence na ngaka ya mukibo tala ndenge to panzani. Eza nini yango? Te. Omoni ndenge eza bo. Et puis na biso on ne sait jamais. Yaya, tu kokoma ntina ba niveau te skola. Mais Miss Lolo mutelingi yango ma chérie. Yaya. Yo ndenge ozabongo soki Miss Lolo azaki mabe. Yo en tant que skola elo nino salaki. Na bomi moto hein. Yo yebi bien tant ngana koma kala dangereuse. Oyebi na ko peso rapporter. Na lingana kene kamba mona la police. Na beti si efimbu. Eza nini mobali kama mtu azokabola biso nini? Ata yo la mobali tenga nga business na biso ezala mbongo. Ona bakute bele papa. Lolo ni mtabani mabe wana. Donc atika yo po ama. Apesa mabe na mabe te ma chérie. Oyebi eza nini? Nga na zikop na ngai. Nga na pesi Miss Lolo mibali combien? Ba numéro Miss Lolo abetaka ekotombaka bata pousse etombaka ba porteur mibali basanga mutuna makolo mibali o balesaka ye ba poso na ba coin. On comprend? Mobali o nga na kutani na chérie Noël. Azana master na ye. Amona ki Lolo première fois. Yeboko asopisi. Après asepeli na ye tete ngoyo mona dorsia alobi na lingala nga la pembe sikoyo fat na ngeza wa. To pesa na ka ba numéro biso nyonso. Boko sala bongo te skola likolo mobali to kabwana ta bino moko. Ezanga teza ye. Ndenge toza boye, toza la kabo moko. Toza bana mama moko. Ndenge za boye, toza la kaba ndeke bino mo boyebi. Siko boye pona nini?
makasi. Nani? Jeannette. Jeannette. Autant tokogangela Jeannette aposi biso na nzoto. Nasi na bisa skola. Soka kangami kala mwana mwasi wana vine kubonga te. Omoni nga susi na nga makasi ezalaka mwana mwasi skola abala. Mama Tala ka modèle mwasi aza mwana mwasi azotanga mafuta bo. Nga na sola déjà na Claude Matou. Na expliquer que kaya ya skola. Ayebisi nga mama vanda kimia nga mwana osola na ye. Siko mwana zo idée boya ye. Camarade wana yo encourager. Mama to uti tika biloko wana. Musika ni ko sala biloko abongo te to uti musika. Ah papa, tout ça va Nicolas to colise. C'est où? Ni makamba ko sekate. Jeannette yi mwana ya yena yo. Ngai natindaki alukata mwa nkwisi hawa na jando. Na banda kendaki kenze ti na kefu kai na moni yete. Toki oli kambote mwana bigani ngame. Mais maman Jeannette. Mbula opula te. Ta na yobi serum. Totika motema mabe. Papa tika kone mama Jeannette. Tika ngala fanda. Nima wana mnoga mawani. Bome misinga ngambo. Ngamwa nini? Ngala tosuka Jeannette na wenze. Osina kukida te pona nini? Ah, Papa abongo talie pesa za rate. Na luki yena moni yete mbala. Ino talie la banda kwa sika za toto kuna banda kwa sila. papa nga na bondi la pesa nga monga biso oliate biso misatu lelo nini atindaki banda kende penzelaki 8h ya 15h papa depuis 8h quand tu es au 16h tu es 16h invité na luki na jambe ngomba ite Lucas wewe ba ya pecha soti yake wewe ba pesa za awulu wala wewe la wewe ba wewe ba te na passer moi non ona imona yo mwana Viviane mwana yana yo kama unatindaki na miminga basa tozo éduquer mwana yo koko lingi te ozo kotela ye so konzo sala nini yonde éduquer na yonde papa tikako makofe mwana Viviane luka mwana bato mwana asa mwana bato so l'état de loi yebi mwana wana bungi ebi ke yo ba kangande yo tari kambo serum biso nyonso toza boye mwana malamu azate biso nyonso toza bazonga to abana mabe eloko mwana yasala ayeti awa zokanga oneyenda katata na ya mama yenda kosala ngote yenda kosala ngote omoni nga susi na ngande ezala ye bino nazo oui mama wana olobi mabe nalobi mabe nga nayebisi yo eloko oyo oyo kopesa bango conseil po bayokana ngai nalingi na ngai yango te naboyi nanga tokabona mama etuka okoko otika no bango te vraiment oko otika na oti kolobaka bayokana bango te eza ndenge na bango sika ozoloba kaka ko otika no oloba bapesi yo maloba makambo ezoleka etali mpona mona susi onga naza na opola bino bana ya nanga boyebi yango falokeno kaka na ndako otika makambo bango etali yo te naza na batexe naza na banini ya makasi boye ezala nango bongo te tabita tokena réalité baparent na yo so latisa bango super lokanga nalatisa bango te kasi eza singa te kolinga te oyosala te baopesa basala te ezalaka non eloko yo osali te nga osala etabita mpo totika ngai napesi yo temps oyo batika ngai baninga mabe bato bazopesa micabu ye soki kaka na bino bafana bango makambo etali nango yo te yosala makambo na mosusu balobaka bene fois oyokobamaka koka makambo bongo natuni so oza problème ya moto naza bien naza eza maka faire to nini baza enfant nga na komi entreprise na yo te répondre nga na baza nga na répondre yo yo komi journaliste na kola biso na la police tabi tokoyina ngai na kobasa na yo kozaleka mama na nga continue kosimbaka bacamarade na nga obengana bango awa ndako ya yo to ya tata na mama na nga yana mtafuta yango yana yo futa yana kuta za serious de la vie aboti nga tata mususu aboti o tata mususu nga na onyokwama na ozo charge de sika na ye mama ko sakisa nga bachete tabita na mutu na
nganga pe moi mulunge na balabala na zo toke toka la porte mobile nini ya bien hotel ma papa pesa na mbongo na futela bino na tabita tango bela nga tabita na mama mwana ya na ngai pasa ni mama ta choba tabita yo mama na lobi limwa limwa meme ale yo me katinga makamna bango to sala na pesa na onde ba sala hobo limwa pesa ata ndele ko ba na nzamba limwa ata ndele ba na yo na ba kwa ka yo na ngai hospital fanda na yo onika koloba lo tika ba makana limwa fanda soki lelo maladi ambete hospital non de chez yo qui biso mwana na to sali na ndeto hospital biso tira sika michabu so ngana lembi yo aloba yo ta mwana yana oui Une fois de plus, Team Sport, the king of the Sublechico, perfecto masque son padre, true time is my feeling. Thierry Moko, la main de fer, mon frère, que ton âme repose en paix. Chérie, j'avouais. On est bien, chérie. Boutou le Kendeni, dites-moi là, quelle est la boutou? Tu as passé comment? Je voulais dire Marco. Ah, tout ça, tout ça. Ah ça, moi Marco m'a mal au cœur. Non, ah yo sur ça. Ah, j'en ai tu m'as tué. Si vous voulez na buto na bimisanga libanda bandoki nde bazalazala libanda wana obanga bandoki video erana so 0 nga bima libanda nga fanda nga libanda siko so bandoki babimeli ngai je ne smart ah je ne sais pourquoi l'amour oh tout ça on tient moi l'amour est sincère ce qui est événement passé nga choix te nga butu wana nga lala nga moko libanda oh wani ah ton meilleur ami est toujours des petits malheurs. N'a pas si même deux par le bélo quoi non. Ah maman, je n'ai pas ah maman. Maman. Ah je l'ai tout bandola la biso ah. Je l'ai biso de bisous, bisous l'homme sous Jeannette. Comment on peut tout là la biso pour y déranger nga tenga azala na Pesa biso qui s'en kana. Wanga za faible. OK té. Pesa biso na. Mama na ngai. Lembi na. Janet. Na bibwe. Omonde sana. Na kina kutana noko. Na zonga ndako. So kutana noko. Se rencontre la histoire na bise que na bine na kosa. So na kosa le. Tu vas ici pour les dormir. J'avouais une partie de ton corps. Je t'ai jamais expliqué comment ça m'amène. Ça m'aide dans sentiment et senti-joie. Ah, je te jure, je ne peux pas partager avec un autre. Non, non, non. Mais voici. Mamoni, ah, t'es. Mamoni, t'es. Ah. Il y a ça la cicatrice na nini te na kingo te ah il y a la cicatrice te ala teinture mora jaune na mutu akati suki mupanzi na ngala auto vérifier na ba soucia nyoso na ba maison communale cause ne mta auto vérifier na ba morgue na ba nini ba hôpital d'accord Odike mona zando soki mona zando kitebe azande kindoki donc kindoki yango moko ezande ye banzela nyonso oyo aye toleki mono babareke so babarake toka tomoni na tv communiqué mama ngeleka tv pecho akoza ata mosu place moko akamufle na ye so na intention nini po nuire biso tomonaka pasi vivie na yina biso ah pecho aza 20 aza pena libokaka te buka lelo lamba lelo ya solo umona kozala kizengi boye nga nalobaka ngo jour mosusu ebi mwana akozala kizengi po bizengi nyonso batangaka soyi te misusu bamelaka soyi seke yamelaka soyi yamelaka ngo kozala eza pamba te batili nyo na wenze kende na wenze osomi biloko ma ezonga na biloko na ndako
okoluka mpe fi moko akata suika bagenre neti ye tozwi mpe tomemi na pale mpo totamboli tro namoni ndeko komokoma lokwa ye tala tobima boye yo ke okiti na rai kota rai rai tokomona se kota rai yo ke boye nakita su na rai nakati ya moke bariske basolonga baposo abetenga fimbusuolobane olembi toke debengala mokolo nao nga na oloba sikoyo opesaka kanda okasa te neti omemisaki wa mokolo nanga leko nga amemi eloko te yo ya mokolo nanga yoke nzela na onga mpe akinzela nga tokuta na ndako nga boye nga olinga te owa mayele te oba nini na biso nga Janet, comment on se fait ça? Débat. Non, Marco, c'est mon fils, mon cher. Yo, au-dessus de mon bel point. Au-dessus de mon bel point. Pourquoi? Si m'a touché le couteau pour m'embrasser dans les dos. Bon, on a un problème tout sur le long dans les calmes. Hein? Bébé, ça va? Gili. Yaka. Évitez obésité comme matanga. Simba. La logique des pampers, c'est ça en quatre. Marco, ça est Zumba. Nino. Yo, petit, au déranger petit quoi na Marco, c'est rigole. Tu as fait la bêtise dans les nuits. Pour organiser la nanou. Moi, nana yo balaye. Bon, moi, c'est officiellement. Mais non, balaye. Pinoni. Alias. Et on tu bien embêté dans les na tu bien nini yaya. Boni boyoko. Oh, après moi, c'est le te pose le boss. Bon, au fâché. Ngana funde pas ba. Commune. Kraka. Pilon, bakino momo makala. Au sambwa. Nake funda yo. Sondi boy, yondi makaka ke. Ngana ke na fundi yo. Non, aux l'aise. Toi, tu es ma copine. On s'en donc mon nom. À tout seul moment. Quoi ça n'est moi ndumba. Ah et puis que musuba ndo. So na bango te yo masananga yo za masananga. O fitizinga ngana yo. O monde za boy za na babiloko mususu photo e bande toke nango. Po na boy awa na mnicho. Muna okamufle makasi poani. Soko lingi. Yo masananga ya te eloko to ko boma neza te. Mutu na ngai ya lelo te. Yo yebi. Marco. Aya. Marco. Hein? Ouais, ça va gratter. Eh, gratter le seul garçon qui me reste. C'est Yosa Yanangaï, c'est ton grand frère. Marco. Non, non, ton père. Oh, merde. Merde. C'est mec qui. Maman, ça passe le coup. Yaya. C'est mec là, Marco. Olingi. Eh, bon, olinga c'est trop. Mandana yeba yo leki na tika mwana ezamba za lokumu. Moi et comme c'est un grand frère. C'est normal. Au grand sœur. C'est normal. Yes, go problème mes amis. Hein? Yé Nicolo yo ndesawa. Aozana biso. Par rapport au cas que place qu'il y a vendara pas noko na ye, ba c'est déplacement. Et on a celle qui analyse en vite aya on va ne Nicolo awa donc. Oh papa kamuga yo ye bikaka. Nicolo sana yo. Asana yo awa à tout temps donc ya ko epolo kuna makambo ebele. Kuma sundinga ko. Le kwa le kuta lingane musala te oede ngai ma chérie. Ngala sana ngala ndako munene kuna na luke mama puta osunga musala olga linga musala te mwana mama bene baninga olga. Ya ma ko penza liboso mama kufa pa dola tikala ngana bango kaka ozalo sunga ngana na luke mama puta mama robe osala mutoza ndako na biso lo pangu na biso penza. C'est ça. Moni bano ba. Banga baza awa ngala posa munene kuna na sala na ngai kuna. Mama mona passe muto tungiso sala te muto dérange sala te osala libre na lo pangu na moko yaya. Faites comme chez vous. Bano baya ko kango suki. Renedite kulakisa. Grande sœur ya te grâce kulakisa. Batanga na bango sika moko. Batanga na bango. Ato expliquer nga betenga masolo ba kamado bina kamwe babe. Grand frère, c'est signé avec vous. Ah, grand sœur, yo peso déborder abondeni. Nga za frère to la sœur. Oh, vous êtes pas dans moi si. Et ça va être la température. Température pulmonaire. Ça la calait so solo, so paniquer ni on so paniquer. Ah, c'est les man, les man. C'est cette question de ramener, c'est que bon on a pas bango, il y a tout qui doit ramener maman. Ya za l'aise hein? Oh pas la biso. Janet, ça courage.
atiki so nini ya toso ya toso c'est dans une collaboration tu signé contrat Genève ngana yo Genève chérie eza na yebiso mpona jede nolinga te ernest nga abimaka mabe quartier bamonaki nga na mabe or jede moto aza mabe nozo comprendre te je dois encore expliquer combien de fois je dois otelemela nga je dois ogangela nga natika to nasali mpo nazo ede yo so na ede yo te c'est que je dois na nsima na aza na epamba mwana mwasi outi opekisa je dois na ye a jour wana azalaki est ce que lebi na parvenu kobengana mwana azalaki awa nga nake wenze na ye okuta ye na je dois na porte na bengani akende epi je dois atelemeli nenga je dois bandi kogangela ngai donc makelele akoti na ndako alandi fi wana makele yo pekisi je dois ndo aboyi koyoka ngai ai nga na kosala makambo na ngai te yo fo telemela ngai oza nani chéri ezopesa nga pasi ere moko nga no naboti te tala no siko soki naboti je dois ye no ye mkola na salon to na ndako ya chambre salon yebi olingi deuxième lisusu aya ye pala la su na salon Chanel chéri omoni soki totolanda mama jedeo makasi jedeo nazomona lokola aza pio moko oyo batindelinga na bato mboka merci chéri biso to bato bango omoni jedeo nakobengana lelo paye na biso jedeo kanga biloko mokende soki natali tellement biso toza mingi matriaka pouvoir mingi ezaka mpo banoko bana kamonde eza mwana kasi na ngao kolanda biloko azosala te biso na bato abandoni ezaka bongo yoka ekoya kolukela nga baproblème kilikili ekoya omemanga mpe na liwa omoni mpe kabo mobali nolobi alamoi na tongo kofa dans ce cas nayebi mesure nini naoluka nazwela ye yokokipeli tika ya sala biloko osala nayebi biloko ozosala nyonso mimonisa te epa noko na nga biloko noko na nga okipe jede yoti oyo soki bambule donc pepa makasi ndo e bouger makasi donc on a la penza à l'aise parce que nako banga tala soki kimi ma mbula na bilom saison na catch et baby sango donc na bisaki ba masona bayaki oui bayaki na expliquer bon babi que fallait que soit coach de vie et pas na yo ba ça ouais c'est qui parti à Poto. Parti dans mon niveau. Pour que flèche soit c'est la moi piscine là. Non, c'est la moi piscine. Faut pas le kaba ba ranger pêche soit non. Donc quoi, il moi tinzin bongo. Et comment il déjà ce qu'on faut ça c'est man side ciment. Na ba bar de fer, na ba baya ba biloko ebele ya wana nina senga oluka moko moko bamibale mpo yo mona eza insécurité makasi po biloko wana eza ebele po ezosengaka obakisa motu mwa bokoma 2 personnes ekozala oui mais eza donc idée moko ya malamu oyo nga mpe na ndenge kokokanisa soki fopesa eloko nyonso azonga mopusa ayebisaki nga motema mama ye eli ok bonjour vana lina basabatani jedon eza studio tenoko ona otinda osala yango ozosala kime yo ozo osalela nga makambo mosusu jedo pourquoi nokose suni jedo ya mabeli nasali na ngoli yo mboka oye Kishasa nazoluka na instruire yo jedo napesa sens ya vie okoma mpe mutu lobi ozala kwa nga noko na yo oyebi famille toza yelo nazaka ngamo mama no akufa na tikala ngamoko epuis na nsima na oyebi bato baza kuna na mboka oyo lelo nazoluka lelo mpe lobi toluka ndenge ya kosunga bango et puis mwana mwasi wana ya kizengi wana nayebisaki yo napekisaki yo na mwana na mwasi ayeti yawo na ndako j'ai dit ozoyoka te mpo nani okalaki mpe na mabe te akoretire c'est une chose eloko nde moi ezali mpa na ngai na français yango ozoyebisa ngai c'est une chose na française na j'adore yoka na biso j'adore moni nga nde nazalaka na noko na yo ya koluka te ya kobamba te emso motu nozokanisake naza ya kobamba te oyo azali mwasi na nga azali mama na yo j'adore ezala mbala suka ana droit ogandela yo
pour ça moi nana soki maman na yozo pekisa olika toi télémeli olika je dois on a droit télémeli été on a droit au lobate et puis moi pour le lelo c'est que lobi na loba susté aux amona mketo za mukulu so peut obimi na nzela bo bakoka fa kwa to ba camarade oui azolo bana ngai pe oui ya français oyo ye atelema kuna okira bina otuna non so pantalon mon kuna nkasi je donne chambre no côté c'est no kuna okota kuna senga ngapi ya monsieur okota kuna pa matin non so pantalon kuna nkasi fana ke dai mo noko nakosa kutu ngai biso mninga moko tima pele demain ai singa papa banga ku tima pele nene abenga ngalobi asi wa yebi yango wana buzo abenga ngalobi ai singa bi papa banga kufaki mais dei eza maluku mwana sikonoko na profiter na bisayo parce que asa muninga nga ba isenga bi jede moni arrivage na yo kuna maluku et senga pe tant yemo kozala et ça peut bien mon papa amane ko aider so fort ça nous aide donc dans ça na tête d'ailleurs na baki on ça mon ba shooter mko kuna apone na sungia siko azoli owe na matanga siko pour la formation na ma formation nous tous en repos donc na mon pe tomber bien na kende pour muninga nga kuna J'avouais une partie de ton corps. Je t'ai jamais expliqué comment ça m'amène. Ça met dans sentiment et senti joie. Ah, j'étais. Donc, banda lobby. Banda lobby. Moi, on a bâti là qui ça la moitié. À zongité, suite totamboli na compte, totamboli partout. Na salle écoute fort, il y a encore Mathieu pas général Jean Bosco Golf. Où il y a des rages. N'a expliqué le cas. N'a comme pas capitaine Anatole. Mobile il y a Capi Capinga. N'a expliqué il a tellement de sous-set Tina qui pointe à wana et pas commandant José. SD et logo maroté. Moi na somo na té. Bible écoute loba. Ba dressaka mutu te, ba dressaka nde nyamba. Mutu ba pesa ke éducation. Mwana kasi na biso tozo pesa éducation oyo ba papa ba bokola biso ti tokola nango lelo ya Viviane Vandi poser na ndako libala. Pourquoi pas mwana na biso to pesa éducation tala lelo. Yaya, na mono pa mo sende bitine kwa. Leki na mama. Moto ngoye a. Oza la respect. Na ba seme. Osala misa presque anda kukolamba bilamba basani. Osala kango. Osala ngo pona bolamu na yo. Pona musana ndenge kozala yango pesa mako makasi yake ndeko bala yo. Mais non mono mali mali ozala ndo ka boye. Yande na wana za ka boye, meme ntape pali. Somba makamba tolamba popo kwa déjà combien? Tolamba mba poko zo koma. Yo somba ya 1000 francs. Somba ya 1000 francs. Banga makamte po niage di vraiment ya mwana batu vraiment bande bo banda yaki aba yaki ne aba ontim pa fanda na ndako vraiment bo kanta blande bo fandi na ngako ba do betela no maboko bo gasi bo fandi bo batata mi bimba bo ngana ko betela no maboko bo mitima mabe ti bolongoni makolo bo ye ko pesa ngaka po ke jeleta zo mona na te bo abandoki sa lokola yo seru mo mwana zo fana pa na ngai abungi ngana yo pesa ka po kuna to na luka pa mona obelo so mitema mabe na problème nini na problème ke boboyi ko surveiller mwana mais même si tu tamboli awa konzo ya tapesa yo rapport à mwana ndenge papa bazo bokola mwana wana Pauline Muleka ayati na ndako ya Petro Congo ayati na ndo akuta biso ngana konzo ndenge to gangela Jeannette on comprend akuta papa simso na Pauline Muleka et ça la ipasi atina ni garçon mora ko so kwanga kuna te na ndako papa asimba so na ko na garçon wana il est ton na mabele botika nga ba discours na bino wana botika nga ba discours na bino nana yebi pasi ya mwana nde boza bino mibala nana yebi pasi ya mwana za mwana mwasi na minute osoka za wapi soki ba osela ngai nini vraiment la police, la communiquer na mwana hôpital.
ata mwa nini banga mais sikoyo TV bazoloba eloko te hôpital rien tokende CBS tokoluka Samuel Bongeli ou bien nani Junior Senga po balancer communiqué sikoyo sena bina kozala wapi tokoyeba nini po totali na bachantier mingi na bachantier na basaka la moi te bobi mabokende nuka botele mabokende bana bokende botika ngai na basaka la na bandako esila te bino nde botina ngai kuna ti so bosivila mwana mwana koko batela baniveau wana bobi mabokende utali na barapport asu te na lobi yango sikoyo mpe bomona nga sukuna te bobi te na mabe Calme-toi, maman. Qu'est-ce qui ne va pas? Calme-toi. bokende na bibo telema bokende na baba botema bokende calme fiante yo so atika wakuna pe lingo za bien faut ça maman na yo a comprendre biso combien de fois papa zo manquer ngana konzo oncle boluka ekaka mwana mbazu tenti atina mutu c'est mwana aja uta tenti na mutu toloba te omoni na tenti na mutu mwana mutu serum na yo penda na yo moi mge konzo kutu yena kisoka kina koluka so bana bisika tambola yo vana na ndako nyonso ngana sinde na bino bambongo ezaki mutema mabe je ne tasa mwana mwasi bobi makabo kina na bobi maboke ngana kamwe bobi makabo kende serum yo za numéro mobile ni wana te boye bina mobile bomoni biba ke botele mate bokende bino bokende mutala pe susu aboluka ngana activité on boba ndo bolamu zoba tosali bolamu mpona éducation ya motu mekomeli biso zoba ozomona yango popoli makolo biso moto obungisi mwana cherche-moi 1000 francs là même 3000 hein moi nous je n'ai évité tout ça va penser que la France invité à changer na style moi makombo ya Rebecca oyo bazulu katana makambo solo banana ngana kamera na yo oma yele tena mutu na yo banda na yeba makoma kwa tika olinga ta mukolo mote makwa yelinga mosenda ngana boya ese makwa za mwa mukito mwa za mwa muke oma yele tena mbozolo ba etalo na nina ngo no ba kuna no ka pass yo makwa za ya na biso yo soka ti pass ya biso ezongela ka biso moko yo na lo babo yo soka pass ngana ka pass. Ok, Viviane Abiela. Heaven Boy. Oui, bonjour madame. Naïna s'est renseigné à moi, le banda centre hospitalier Nouvelle Alliance. Parce que le service n'est pas à Ok, très bien. Merci beaucoup madame pour la volonté de volonté pour renseignement dans le centre Nabiso. En fait, le centre Nabiso est allé dans le service bien organisé, dans la médecine générale d'abord, où tous ont prise en charge de la pathologie en rapport avec la gynécologie obstétricale, de la médecine interne, chirurgie et puis pédiatrie. Deuxième élément, tout ça bien équipé en ce qui concerne bien sûr les examens paracliniques. Par exemple la radiographie, l'échographie générale ou bien l'échographie spécialisée. Tout ça également la salle d'Opibiso bien équipée où la carte tout ça bien sûr un moniteur de surveillance pour l'anesthésie. Tout ça bien sûr le matériel de la stérilisation. Donc autoclave moi vraiment pour stériliser tout le matériel de stérilisation, tout ça également dans le lit métif fonctionnel et puis dans la lampe dialytique, tout ça également dans le service spécialisé en service oral pour la pathologie en rapport avec gorge, zolo, dans les tolis. Dans le service, il y a la stomatologie et la cystérie. Toutes les pathologies, il y a une bouche, tout ça là, pour soigner. Et puis les dents, pour soigner un mot. Dans le service, il y a la kinésithérapie. Voilà, bien sûr, c'est une passer la kiné. Dans un problème, il y a un poids, un problème de douleur, tout ça, il faut pour la kiné. Voilà, tout ça sans problème. Et puis, dans le service, il y a planning familial. Planning familial, c'est-à-dire basi oyo bakobota déjà bana posa bazwa bamate ya baba posa bazwa
éducation, comment est-ce que akobota ndenge ya bien na ndenge ya bwanya. Toza également na service ya CPN, CPS, CPOL, c'est-à-dire que ma constatation nyonso prénatale avant moi c'est à deuxième à zoya kazola déjà comme suivi. Moi c'est à boti pour na bana pour na bana surtout suivi et puis bana ti na âge ya bana oyo avant bakota classe donc CPN, CPS na CPOL. Donc tout dans un service presque général pour Faka. Alors et puis même par rapport à cours, il y a cours, et puis que tout dans un milieu coopéré urbain, donc maintenant les vraiment abordables, tout dans un promo vraiment bien, comment les permettre d'apporter de tout le monde. Numéro de Bisso est allé 081 68 68 011. Voilà ceux qui au Bengibiso, au Bisso directement, pour savoir la directive Nyonso. Hôpital et les hommes cicatés. Tout dans la commune Yamatete, quartier Maïndombe, numéro 54, non loin, il y a plaque hôtel Filiatire. Donc, sur le transport, au Kitty, arrêt au Abegi, arrêt Chilombo, avant-dernier arrêt à la terminus. Donc, au Kitty, Chilombo, au Katisi Boulevard. Au monde avenir monene au futur avenir là le long au longeango ti au recours na place centre d'aller donc tout ça non loin na plate hôtel signature. Je n'ai même pas compris donc na évité je dans son compter pas d'ailleurs je sais que Dani mon frère Dani on l'école na évité non avec toi toujours à toi solution si dans la gamme d'ailleurs comme ça passer la table un cœur banquette tout va ta solution c'est pas normal. Merci Mosé, merci mon cher Dadi, merci, mais c'est pas normal. Comment est-ce que tes frères Bagourou Européen ça s'enroupé bongo vivement, c'est comme s'ils sont contents de cela. Babon qui signe na bango et puis bah repère son rapport aussi. Pourquoi faire? Bon bah ça va mi balle Bagourou qui est par-ci par-là, bah qui reçoit la recherche c'est pas normal. C'est pas normal. Non, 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 ça c'est blaguer avec les gens. Et puis désormais, si Dieu fait grâce, que Daniel elle ne va plus revendre des sous qu'on a dit. Comme ça, tout va aller ensemble. Vous arrêtez. Malgré la loi, mais c'est pas comme il dit. Vous allez mouquer. biso tozali bien kaka nani bato ya sima oyo pango ya sima wa pa mama nani mama Séraphine oyo mama ya Amalide mama ya Séraphine bati miziki na bango wana tuza ulala te na bango balingi na lubate basali pe na matanga te bana fete moi anniversaire nanu kokite mwana butama na kokite mais ba mami ke papa yako sengwa ba ko limbisa yi so petit musique ne sai ngwa biso c'est un problème papa c'est sérieux yango moni ba mère na biso eza bien te mwana ngai liboso za pa mama na ngai yibi ko na yibi 2 jours yango Jeannette azomona na te batindaki ka wenze depuis kenda wenze ti lelo mwana wana za mona ngana muni mwana wana ngai na muni mwana wana Ok, Viviane Abiela, Maman Présidente, Viviane Abiela, Maman Présidente, la patrona, Nouvelle Alliance des Clara Viviane Abiela.